Boko yo Congo Ekolo tobiti la katolo yo Saki solo bona Congo Ngonga kusala kimya yango yo Boko yo Congo Ekolo tobiti la katolo yo Saki solo bona Congo Ngonga kusala kimya yango yo 1960 indépendant. Bandeko balandi ya masolo ya mpifo na pesi bino banson o bozali kolanda biso na ngonga oyo mbote elike yali ete bozali baike penza po ya bolandi masolo na bino bolingaka mingi masolo ya kitoko masolo ya mboka oyo babengi mpifo lelo masolo bolingaka mingi ebiangi mpo na bino nani ebiangi mpo na bino mwana moko ya ekolo na biso ndeko moko oyo pe azali moto monene akembi pe na kati ya politiki ya mboka na biso ye asalaki mingi penza na pembeni ya mwana mboka Tshisekedi azalaki bongo directeur de cabinet pe porte-parole ya UDPS kuna na ngambo penza ya ndeko Etienne Tshisekedi kasi lelo lokwa biso toyambie to yebi pete alati penza ekoti mosusu lelo oyo azali 3e vice-président ya UDPS Kibasa Maliba wana nde akolimbola biso penza na sima kasi babengi ye nani babengi ye ndeko Albert Moleka Nzoko Agbaka soko na bebisi kombo na ye akolimbisa penza kasi ndeko Albert Moleka Nzoko Agbaka azali pe na ba titre meike penza lokola oto koyi kotanga ta mwa moko mibale azali membre ya disons autorité morale to le banalo poto ya forum national pour la démocratie au balobina mokuse FND azali pe lisusu membre cofondateur ya front des démocrates ou ezali plateforme politique azali pe lokola aumônier abandi na motune mo motuna moke azali aumônier ya ba prisonnier ya ba kangemi alobi na biso te titre wana tant soleil na moi pembeni avandeli ebonga wana uto 1994 ndeko Albert Moleka Nzoko Agbaka mbote mbote mama sola kumbongo mulai ekobisa mwa pema. Oui, mais eza kombo nanga ya kobotama eza te tango ya authenticité bayo pesa ba kombo na mais eza kombo nanga ya kobotama baye bonso bakolanda biso lelo bayeba te makambo mazali maike ya koloba toyebi te na ngonga oyo so tokosilisa tokobeta sete na makambo matali kaka dialogue boyebi ete lelo mpona facilitateur Edem Kojo alobi ete porte ya dialogue esi ekomi na liboso na ye etikali kaka mwa pa moke po tokota po comité préparatoire na bandi bakobanda mpenza misala nango na suka ya sanza le 30 kasi na ngambo ya bato mosusu mpe esengeli bazala na dialogue balobi te Edem Kojo te esengeli batala bato moto mosusu Union africaine etinda po Edem Kojo ye ake na lombango mingi me baoyo mpe balingi dialogue lokola majorité au pouvoir balobi te boyala te oyo alingi aye dialogue esalami oyo mpe alingi te me dialogue ekosalama moto alinga te ndeko Albert Moleka boni nzoto za kolongono merci lelo tokoyamba oyo lokwa 3e vice-président ya UDPS Kibasa bon toyebi ete oyalaka so na ngambo mosusu te bongo bakatisaka kaka ebale yango kaka boye nga namoni te ke mpenza na katisi ebale po ete etumbu ya UDPS na bandango kala na 1985 e na bandaka pembeni ya défunt Frédéric Kibasa Maliba mpo na nga eza mpenza kokatisa te nga namonaka UDPS lokola libota moko ya monene oyo ebanda na batata na yango na bamama na yango ata eboti bana misusu me libota etikali kaka moko toyebi ete UDPS ya mwana mboka Tshisekedi ezali parti oyo mpenza ya yambo ya opposition kasi na kotalisama na baanalyse to na bato mosusu ya mayele bamonaka te UDPS oyo yoke kokota na kati wana position nango eyebanaka te sikoyo eza boni na makanisi oyo wutaka nango ya radicalisme mpenza
ya kote ya ngambo ya Tshisekedi na ngambo oyo ki wana komona te makanisi kokokana ata bongo bakombo ekokani te nakanisi eza te ke koluka esika makanisi ekokani mais ezaka olukaka ya place otya mutu te eza plutôt koluka esika oyo oyebi liziba nango source nango po ata na UDPS Tshisekedi nde tozala kuna et puis nazala directeur de cabinet na porte-parole ya président Etienne Tshisekedi pas ya parti mais même na kati ya UDPS Tshisekedi okeseni mpe ezali badifférence ezali normal toza bato ata na kati ya libota yo koolinga madesu nga na preferaka pondu me tozaka libota moko osoki likambo eza komenase libota totelema biso bonso elongo mais mpona nini naponaki UDPS Kibasa ntango nazwaki décision ya kobima na UDPS Tshisekedi wana nazilaki mbula mobimba nsima ya séance na biso de travail ya suka na Etienne Tshisekedi oyo ezalaka le 13 mars 2014 on a baki que malheureusement tosilisaka séance de travail yango te tozalaki disons empêché par incident moko à caractère familial nde mbula mobimba navandaki tina yo oza mokano natika UDPS Tshisekedi nde nazwaki baproposition ebele ya baparti politique mais namonaki ezalaki na difficile mpo na nga ya opposition kaka to ata pe oyo ya majorité na ya opposition mais namonaki mpo na nga nazali na besoin ya identité ya famille na ngai nde nauta koyebi so ndenge na banda lutte pembeni ya Frédéric Kibasa Maliba oyo libota na ye depuis 1985 eyambanga mpe lokolaka libota na ngai donc mpo na ngai ezalaki naturel surtout ntango bango mpe badesidaki babima na majorité présidentielle donc obstacle moko te ezalaki mpo nga na rejoindre bango oyebi te parce que toyebi te tolanda quand même bamakambo mingi oyo oloba na TV likambo oyo ya kolongwa na UDPS Tshisekedi eza likambo oyo mpenza esala oyo mpasi na motema kasi lelo oyo okei na UDPS Kibasa oyo bango bakabwana na makanisi na esika oyo utaki omoni teke wana bende osali osumuki non bakabwani na makanisi te oyebi que jusque octobre 2010 baparti wana mibale bazalaki na bastatut ndenge moko ntango tosali congrès na UDPS Tshisekedi na décembre 2010 nde toye kotia bastatut ya sika oyo UDPS Tshisekedi ekomi sikoyo mpenza parti ya Etienne Tshisekedi mpona bastatut ya sika collège ya fondateur eza te donc eza parti ya Etienne Tshisekedi mais jusque octobre 2010 baparti wana mibale bazalaki na bastatut ndenge moko na lolenge na otingama na opposition oke na parti moko oyo ekotaki na majorité ebimi lisusu obuni nzela non pas du tout oyebi kozala na majorité elakisi nini elakisi ke na ngonga moko bovandi na baninga moko boye c'est comme bon UDPS Tshisekedi pendant un an basololi na président Kabila mpona makambo na bango ya dialogue ya bango mibale mais elingi oloba te ke molimo na bango ekomi molimo ya pouvoir e nga namonaka présence ya UDPS Kibasa na kati ya majorité d'abord ezalaki mpe na avantage na bango moko te je crois bango moko batiraki baconséquence yango mpona kobima mais soki olandi sens ya komba na bango na bastatut na bango mpona nga ezaka ndenge moko lelo wuta olongo esika oyo alaki eloko nini oregretaka zana eloko moko esalako mpasi makasi nalobaki ete esalako mpasi toyebi me eloko yango mpenza ekoki kozala nini oyo otalaka te ntango mosusu ya lokwa moto obandaki ndako esili te etikali na katikati mais enfin na vi nanga na regretaka mpenza makambo te mais ntango mosusu okanisi olobaka peut-être likambo oyo
tokoki kopusa yango mpenza na suka. Eza élection en 2011 pour namonaka élection wana donc mbula wana 2011 ezalaki mbula mpenza mpona papa Etienne Tshisekedi et peut-être que Imperium prêté serment. Imperium eyaki nsima. Imperium eyaki nsima te mbula oyo ba élection kanisi ezalaki mpenza mbula ya Etienne Tshisekedi mpo azwa libaku vraiment ya komema bana Congo na direction ya kimia ya bolingo ya boboto mpona kotonga mboka. Kasi peut-être omoni nzambe soki asali nzela ya mutu, nzambe apesaka mutu wana makoki, nzambe asalaka mpe makoki oyo ya ye, moto nde asalaka mpe makoki oyo ya ye. Peut-être kote na biso eza makoki misusu oyo mpenza tosalaki te tina suka. Donc so nalandi yo na bokebi eya lokola président Tshisekedi toloba ta na lopoto arataki occasion oyo epesamelaki ye nayebi te ye moko te nakoloba UDPS. UDPS, pas seulement ye moko en tant qu'individu, mais ye na biso UDPS ndenge tozalaka. Mais mpona omema masolo milai te bowelani eyaki likambo ya famille, eyaki likambo ya mbongo, eyaki likambo nini oyo lelo mpenza bras droit oyo soki omoni kaka Tshisekedi atelemi ifo mona kaka ndeko Albert Moleka Njoko wana telemi pembeni wana sikoyo bowelaka nini oyo ekoki kokabola bino na lolenge oyo bato bayike bayebi. Solange nga na koloba na bosolo mpe na bosembo ke nga na Etienne Tshisekedi tokabwana te mpe tokabwana mpe te puisque mpo na nga avant azala président na ngai ya parti aza d'abord papa, aza moto oyo azalaki moninga ami ya papa na nga. Donc nayeba etango naza mwana moke na kati ya UDPS nde nayebisaki yo nasalaki mingi nde na Frédéric Kibasa. Papa Tshisekedi toye kobanda na ye mpenza na 2004 tant na uti exil nomenga na kati ya comité national mpe na 2008 aye kosenga nga ke nasalisa ye en tant que assistant et porte-parole pour moi batrouble ezalaki na kati ya parti makambo ya groupe ya Belgica quartier parti ezalaki na bokabwani. Donc c'est vraiment là que tobandi kosala na ye en tant que président na collaborateur na ye. Donc relation na nga na Etienne Tshisekedi eza ba deux niveaux. Eza na niveau moko oyo kosuka jamais azala toujours papa mpo na ngai et en tant que personnalité politique naza na admiration mpo na ye. Mais entre nanga problème moko ezalaki te. Ya misolo te po bato mosusu baloba te eza problème ya misolo ya Brazzaville sokotongo batindaka ndeko Moleka kuna makambo esalaka mbilinga ya misolo oyo eutaka kuna na ngambo. Est-ce qu'il y a lipenza bongo lelo baki folisingi na tuna mituna oyo balobi to ndeko Albert Moleka ye misolo emonanaki te? Nayebi te soki moto moko asengaki mosolo na Brazzaville ntango bakendaki koyamba yo kuna yo okendaki korepresente président Tshisekedi kuna epa te nakendaki korepresente ye te esengelaki le samedi 17 août 2013 Etienne Tshisekedi akende kokutana na leki na ye président Sassou. Yo okendaki lokwa éclaireur nga nakendaki le vendredi ndenge toyokanaki na ye kende kuna natala un peu ndenge babongisaki mpona koyamba ye. Donc le samedi nde nayaki na masuwa oyo bapesaki ngai mpona ya kokatisa. Malheureusement azwaki empêchement et asengaki nga nameka kokutana na président Sassou mpona explique ye et que tokoka peut-être koorganize yango na ngonga mosusu ndenge likambo ya mbongo en tout cas likambo moko ya mbongo maleta mbongo eyelaka te maleta mbongo ezalaki te. Est-ce que lelo ndeko Albert Moleka ozalaka na mwa omona te bafuta na monnaie de singe na UDPS
parce que okangi motema tokomona bato mingi mpe bakotala na mayele moto aza pose moto aza boyeboye atali mpe alobi bon nakokolekisa ntango nanga kaka na nsima moto te okopai mpe kondima ata mosusu mwa poste mo ministériel nani ayebi nzambe kaka ntango mosusu mpe bapropozaka yo mais lelo oyo omona te UDPS Tshisekedi kaka te UDPS tozwi UDPS lokola olobi eza mpe lokola famille tozwi na libota ya ndeko Tshisekedi tokotisi ata mama Marx na kati tokotisi bana omonaka te bafuta oyo mpenza na monnaie de singe te maman Solange parce que d'abord lutte etumba oyo ya UDPS oyo nga nayebi depuis 85 etumba wana ezalaka etumba te ke oza kobunda to koluka bapesa yo eloko to bazala reconnaissant na yo to bakumisa yo pour quoi que ce soit te etumba ya UDPS oyo ebendaki biso nyonso ezalaki etumba mpona bolamu na avenir ya mboka ya bato nyonso donc pas bolamu na ngai to avenir na ngai mais avenir ya mboka mobimba eza mpona ngai que bafuti nga na monnaie de singe naza na esprit wana te puisque côté Etienne Tshisekedi ye moto asengi nga na ya kosalisa ye ce n'est pas nga nasengaki ye ke nasala na ye ou quoi non ça n'a jamais été vision na ngai ça n'avait pas été désir na ngai kozala même omoni kozala visibilité politique ezalaka plan na ngai te donc soki moto asengi yo oya kosalisa ye yo kosalisa ye na mayele na yo nyonso na bosembo na bosolo ce n'est pas que osalisa motu mpo afuta yo quelque chose puis mpo na UDPS oyo bato ebele kutu bayeba te ke naza moto UDPS bato ebele bayeba te to bayebi te nini nga nasala kati na UDPS oni UDPS mpona biso ezalaka ekole moko esika mpenza oza komipesa mpona intérêt ya bato nyonso donc nazali mpe kozila récompense moko te pour récompense nazwa barécompense ebele non betelo kaka napesa kaka exemple moko na 2012 na mois de mars na voyageaki nakendeki États-Unis et puis nabelai makasi esalaki même finalement baopéraka nga na Suisse tout ça etant nazalaki na États-Unis combattant moko abengi nga na telefone eba ekutu te azwaki numero na nga ndenge nini abengi nga azalaki kutu na baunité mingi te abinaka kaka directeur nga combattant songolo naoki kesika ozali oza kobela sala nga SMS ya adresse na yo nazotindelo $50 osomba ata aspirine omoni geste ndenge wana oyo euti epai ya un simple combattant oyebi ke ye moko déjà abundaka ye moko aza na kati ya pasi mais ayoki oza na pasi et puis alobi atindelo $50 puis wana donc récompense yango wana wana ezaka mpona modestie oyo nini ndongo tozolakisa biso te mama eleki nyonso dans le sens que moto azalaka na 1 million soki apesi nga $10,000 asali effort nini mais moto oyo $50 wana akoki koutilize yango mpona ekomeli yo poke ozwa na agence western ekomelaki ngai nakende ozwa na agence western e nabomba $50 yango ti lelo tokoyeba mpe ndeni papa te ngam tunazoloba okomba ngo lokola babeka loba susu nini mwa symbole pas seulement moi malamu moto wana nde ya kotémoigner mpo totala nimero soko pakangaka nimero ya billet yango oui pas seulement symbole mais un jour je pourrais peut-être avoir besoin de $50 donc ozalaka no na besoin nango mpe te elingi nde koloba boye maman Solange nakanisi na vie na biso en tant que bato tozala toujours na besoin ya signe moko ya bolingo oyo euti parvenir ozala nani ekozala na baforme ebele mpona ngai ezalaki signe ya bolingo euti na ndeko wana kasi esengelaki osombela yango ata mwa eloko mpo oloba te omoni mosolo oyo mpena ndeko apesinga combattant apesinga tala souvenir mama esali parce que na mosu ezaka billet okobimisa biso n'importe quel billet Solange comprendre que esi esali mosala mingi kati na nga moko mpo epesai nga encouragement mpe na nzela na ngai ya kolinga baninga ça c'est la chose la plus importante
Et puis, en tant que mbongo, et ça le moussa nango. Et ça moussa nango. Lelo yo ozali na UDPS ya ngambo lobi ya Kibasa. Pino bolobi ni pona dialogue. Mais position na biso pona dialogue depuis ebandi, c'est-à-dire depuis le mois de mai 2015 et ça pose. Dialogue oyo Joseph Kabila alinga komema classe politique na société civile kati dialogue wana ezali ko intéressé biso te. Pour dialogue wana tina nango ezali kaka glissement pona Joseph Kabila. Dialogue oyo tozo yoka mikolo yo lolenge bato nyonso ezala communauté internationale ezala ba politicien classe politique ezala société civile lobi que mais résolution il y a conseil de sécurité donc décision conseil de sécurité abimisa qui va venir résolution 2277 nakati nango pe eza koloba pe likambo ya dialogue ezoloba nini eza ko encourager bana Congo basolola po batala ndenge nini bakobongisa mpona ba élection présidentielle et salema suivant constitution. Mais oh ya président Kabila pe yango pesa ki kra dialogue kama solo te. Est-ce que babaki bo ya dialogue ya bitumba? Ou ya dialogue poto bunda? Non, selon soko tangi ezala ordonnance il y a je crois le mois de novembre il y a président Kabila concernant dialogue naye ezalaki ya makambo ebele a totala pona makambo mbongo a totala pona makambo tongolo donc kaka pona ko traînisser makambo mais en même temps esengeli pe na bisayo ngai personnellement depuis avril 2012 n'avait déjà koloba régime yo et que ça l'élection mon côté et qu'organiser il y a l'élection en 2006 élection en 2011 et ça l'élection depuis 2012 n'a pas de koloba régime yo et que ça l'élection mon côté et bon malheureusement je crois que peut-être Batomisu bazo comprendre peut-être dans le bandenge wana pourquoi nazolo bandenge wana ndenge nini na yebaki que bako freiner organisation de l'élection. Pourtant chaque année CENI et quand il s'aka rapport na bureau ya Assemblée nationale et ba pesa la situation na bango ndenge makamezo lekana et rien que soko tangi ba rapport ya CENI ozomona que bon bazo pesa CENI mbongo na yete pour organiser ba élection. Pour moi, lelo no yebi première tranche et pesa maki déjà baloy mo de pesa on parler par parler. Voilà yo zoloba makambo siko ya mbulo pour dire bon bah 20 millions par mois. Mais bazoka déjà 3 mois de retard sur 20 millions wana. Donc on sentit que mbongo ezo pesama suivant intérêt politique ya komoko. C'est ça le blocage ya processus électoral. C'est-à-dire élection, en quelque sorte, on peut s'habiller au message que élection et au sale makaka soki petango tokolinga. On a beaucoup kanise libango. Yo za omonye babi eza mabe ko kanise la moninga mabe. Ngone eza ko kanise la te. Ngone eza ko kanise la te. Yo moko tala kaka ko s'informer toi na ba archive na parlement au tali kaka ba budget ou ba dotation budgétaire ya CENI. Il y a année 2012, 2013, 2014, 2015, même en 2016. Si vous avez tout na CENI, mbongo yo, va voter pour na bino, besoin qui combien. Et au moins, chaque année, CENI a mbongo va voter pour na CENI, CENI a pas plus de 12-14% mbongo. Il y a un CENI azalaki incapable, il y a qu'à maintenir le fichier électoral à jour, incapable, il y a qu'à organiser l'élection provinciale. Au bout de l'élection provinciale, c'est déjà en avril 2012. Après, Seigneur Lobaki. Après l'élection, oui, puis l'année passée, Seigneur Lobaki a au en octobre 2015. Tu vas passer la candidature, tu vas caution, tu vas faire l'élection.
lelo basala élection ote mais lelo toyebi te est-ce que pour ndeko avec mo leko zo mona tata témoin volonté ezali parce que toyebi ete seni pe na koloba boye ya kopesa raison na ye alobi bango likambo mosusu yali o ezali enrôlement ya ba jeune majeur likambo mosusu yali yango wana ebongai basala ngo pena nde likambo motuya oyo ekozwa biso soki 16 mois mobimba est-ce que ezali likambo eza réel te tozaka likambo kaka bacréer kaka pona te koluka kubena makambo molai na lolenge obino bokomona te pona glissement. Maman Solange, lelo président Seni eza M. Corneille Nanga oyo asala na Seni depuis je crois plus de 10 ans. Ayebi ndenge Seni fonctionnaka, ayebi ndenge ba organisaka ba élection, ayebi eloko nini fichier électoral pe ndenge ba maintenant ka fichier wana à jour. Lelo excuse net il y a enrôlement, il y a jeunes il y a 18 ans et plus. C'est une réalité. Mais Eza Moussale Sengela qui est Salema déjà avant. Si Koyo Bakopé son local a raison, parce qu'ils ont justifié Mbeba Nabango. Parce qu'ils ont justifié Mbeba Nabango. Normalement, fichier, on dit que bateau Babota qui n'a 2011, Misusu Bakoufa, bateau Misusu, bateau Bazala qui n'a 13 ans en 2011, Bako qui a déjà 18 ans en 2016. Et Sengela qui déjà au banda enrôlé Bango. Mais yo sali l'autre côté, aux yeux d'amboula soupe, il faut enrôler les bateaux. Et qu'aux abyssos. Mais où est-ce que bilinga bilinga, où est bataille qu'au salima, bateau bapé sa calendrier. Tout le monde opposition à téléma le calendrier au thé, bopé sa biso global, bapé sa calendrier, oh, ok, ils sont à l'ombango, bopé sa calendrier en yambango, mbango. Mais si qu'on a un qui retard, solo, est-ce qu'il y a des cas seni moto, à côté de ce qui retard, n'a pas politicien, pe au bino bozali, n'a côté les mains, camololo, bokoloba rouge, lobi bolobi bleu, lobi bolobi vert. Solange, Seni abimisa qui calendrier global en février 2015. Oyo, ils à l'opposition, mais pas seulement l'opposition, même société civile, même la communauté internationale, ça qui remarque que bon, quand rien à Binona, ils sont trop surchargés. C'est-à-dire que Moni, Yomoko, quand on va sous qui c'est qui en go, n'a rien qui réclamer global. Non, on a besoin le calendrier global. Oui. Ça qui en février 2015. D'ailleurs, c'est en vertu du calendrier global wana que balobaki élection provinciale en octobre et que bazwa kimbongo bato ya ba caution. Bazwa kimbongo bato ba caution. Mais basali ba élection ngoti et ça limité. C'est-à-dire que ba pesi bato yo ba kebisa ki bango ba pesi bango raison. Baloba na senini mitala. Vu situation na yo. Bambongo no ba bloka ki ango mbula na mbula. Aux en matériel, au éco-quitté. C'est mieux de se concentrer à la présidentielle, la législative, comme ça, il y a la facile pour la culture, na bambongo, na matériel, na lombango, pour tolanda, oyo constitution et l'oubli. Mais est-ce que Covid va contentieux électoral Zaki Mabe? Pour le battre, tozonga kakana wa mkiwana. Zaki Mabe. Eza m'a bêté, mais ce n'est pas le plus important de l'eau. Oui, pour na 2006, na cycle à 2006, ben local pays Zarakati. Et na 2008, 2009, quand même communauté internationale a fait ça comme bon oignon, ce voilà tous en on a mal. Est-ce que basala kango? Poni basala kango. Et que les lots comme par hasard comme mais yangonde est important, il faut tout bandawana. Donc, nous sommes raison, toujours on a tout quand on a des dépassements ou tout comme un glissement. Mais les lots, majorité au pouvoir, na kotali samata mususu na makambo mususu esalemi selon yo il a cité pour ça ko kendi na masolo ya dialogue ezali na lolenge pe ya résolution 2277 au monité pour tout moni ba prisonnier pe ba bimi. Ale to mona su IDPS siko wapi yo uta ba komi susu kyo te e keli su na lombango edem ko jwa ke na lombango esengela ke kende bongo te
ya moni te ba préalable mosusu makambo esengaki salema ya mbote bato bakina masolo misusu esi esalemi déjà est-ce que lelo esengeli débat wana eza lisu na ntina Mama Solange tobosana te tolobi ke toza na démocratie toza kotonga démocratie na biso donc soki moto apesi avi na ye to azwi position na ye bon eza droit na ye ata eza position na nga te ata na ndimi yango te mais eza droit na ye mais eloko ya motuya esengeli toyeba ke depuis 2015 la pression esalemi mpenza ebele mpe ya makasi sur le pouvoir po ete pouvoir abanda un peu kodégager kolibere makambo mosusu mwa moke nde oyaki komona ke na seni abandaki un peu mwa mosala basali appel d'offre mpona basociété oyo bakoki kolivre matériel mpona enrôlement po pression epesamaki ya makasi ezala na kati ya mboka ezala na libanda. Alors biso en tant que bana mboka anisi likambo motu eza ke tomona ete tososolo ete mboka na biso eza na situation ya mabe koleka. De un, biso na Kisasa tozoyeba te to tozolanda mpenza te makambo ezoleka na biteni misusu ya mboka na biso na este kuna na Ituri na Beni na Walikale na Ruchuru guerre esi ebandi bitumba esi ebandi bazoboma bacongolaise bacongolais bamama bana bakoko tozolanda kaka na bafoto mpona bao baza na internet oyo aza na internet te aza na mbongo osomba journal te ntango mosusu ayebi ne ata te ke makambo eza na niveau wana mpe toyebaka ke eza responsabilité na biso bacongolais responsabilité na biso tosauve tobikisa mboka na biso mais ezala mpe responsabilité na biso soki mboka ekufi. Donc lelo tolingi nini so tolingi tobongisa mboka esengeli toyokana sikoyo mboka yango tolingi ezala ndenge nini kimia wana tokozongisa yango ndenge nini po moto moko asalaka kimia te kimia ezalaka au moins ya bato mibale. Donc justement na kati ya dialogue na kati ya masolo nde ntango mosusu makambo maiki wana makolobama parce que lolenge mpenza rassemblement des forces acquises au changement oyo tokomona idps nazomibimisa mutu mpenza na liboso idps oyo ya mwana mboka Tshisekedi lolenge bango bakomi esu kosala wana sikoyo ekolakisa te bato mpenza bakoyeba baresponsabilité na bango na makambo oyo ekoki mpe kosalema soko ntango mosusu dialogue esalemi te soko ntango mosusu dialogue epusani lisusu soko ntango mosusu bato mosusu mpe bangambo mosusu batali babi biso sutu kokende dialogue te est ce que ezali mpenza position ya malamu oyo bango bakozwa kozonga so na union africaine oyo bolongola biso moto wana bino botindaki tolingi ete kaka mpona alobi comité préparatoire ebanda mosala les 30 ya 100 autres ans nango wana eza problème entre le rassemblement oyo ekambami na papa Tshisekedi eza problème entre bango bino bozali na kati ya rassemblement te na union africaine seke boza deja ya kokabwana te eza ya kokabwana te yo osali eloko moko boye ngalobi bon c'est bien soki eza makambo mosusu tokosala ensemble tokosala mais ça veut pas dire que nécessairement nga na yo okota na eloko na yo. Donc meeting wana ya les 31 IDPS qui basa bokozala te kokaboneza soki bozalaki esika moko bongo moko alobi nga nakei na ngai wana nde kokabona oyo eza oyo eza kokabona te oyo eza eloko osali bon nazotala na moi makambo mosusu toza nango mpenza nzela moko barésolution ya Geneva de bato nyonso bamonaki yo malamu oyo eza biloko oyo tobundelaka yango banda kala lokola pe UDPS Tshisekedi andimaki kotika nzela ne ya masolo ya dialogue wana ya Joseph Kabila mpona kolanda nzela ya korespecte résolution 2277 problème moko eza te kota barésolution mais mpona kokota kozala membre ya rassemblement wana nde toza membre ya rassemblement te. Et puis soki
autant il peut communiquer il y a 5 ans, il y avait évêque catholique, surtout biso ba politicien, et ça a fait malamuté, tant on s'occupe ça va préalable, aux accommati ça toujours va en chair. Le cas makambo susu, et dans des makambo wana esengeli bo discuter face à face. Pour discuter vis-à-vis. Il y a autre lobby pour voir quand mokano boye kubo ou le bateau esengeli ba changer facilitateur. Mais l'Union africaine a si à répondre que bon va changer facilitateur avant de début dialogue. Donc sikoyo banani bazolinga mboka te. Banani bazo sa te dialogue ezala. Mama Solange bolingo ezagelo ka motema mutu. Pe motema mutu ko lo bateau soki ni nezana katiza sanduku. Mais on a moni pona biso ba congolais. Congolais ba congolais so baza na opposition te. Ba congolais misusu baza na ba parti na bango oyo ba landaka eza na majorité présidentielle. Mais biso nyonso au moins tozala na vision moko, tozala na intérêt moko oyo eza ya ko libérer pe ko sauver mboka. Et na kanisi soki na dialogue tokoki koyokana ata na likambo wana eza déjà likambo monene po dialogue eza pe loko ekosala miracle te. Est-ce que les lois qui IDPS et Jensi Tshisekedi et téléméli masolo dialogue moni te dialogue ngo ezala ngo tina te? Pourquoi? Parce que tout le monde bato baike bakomi quand même konti molobi Senko a tolanda ki communique mes points de presse à Senko bako poussa bato pena na masolo to yo ki pe ba parti le quoi ba UNC bako poussa na masolo bino pe bolobi IDPS qui ba sa bozana kata masolo to moni mwana mboka François Lombakuna wa utaki ko démissionner ye pa ye na parti na ye alobi dialogue ce que to moni lokola UDPS Tshisekedi yango nde ingete ma position nango est-ce que lelo penza yango nde kosima masolo ya dialogue bazala te est-ce que dialogue kosimba te na mboko dialogue inclusif kosimba te position ya rassemblement oyo UDPS Tshisekedi des anakati position ya rassemblement ezalaki problème entre ye rassemblement na Union africaine siko Union africaine asi azongisi ke ye ako changer facilitateur te avant dialogue banda ako changer te si au ce rassemblement le ba a lokola boy ko changer biso toko totiki makambo a résolution 2277 wana talibango parce que résolution 2277 ezolo baka likamba dialogue te likamba dialogue zakati na makambo ebele et makambo na ebele nyonso sengel total makambo ya ndenge ezolekana na est makambo ba droit de l'homme makambo ya espace politique tout ça ezana kati ya résolution 2277. Mais sikoyo poto komona ngonga na biso penza ekokende lelo tomoni komi lokola bato nyonso lokwa bana kisasa balobaka bakotia libaya baike baza kobanga toyebi ete ye oza nango deja na ngambo mosusu ntango mosusu mpe okorévele basystème oyo IDPS ozalaka lebanda kosala te mpo bato bakoma omona yango deja eza bajeune na bango oyo basalaka bandimi likambo lelo lobi baboyi bandimi lelo lobi baboyi bato basi bayebi position na bango kasi lelo oyo bango baza na métier majorité na métier sikoyo tokosuka d'abord Maman Solange nde nalobaki ndenge yo na ndenge bino boza pe parti politique moko ope ya makasi bokotala est-ce que sengelaki makambo eleka lolenge wana bato bakokepa na idée okende kosolola est-ce que bakoki kosala se comporter lolenge wana koki mpe kopekisa bato te mpo toza na démocratie eza droit na bango eza droit ya motu na motu so olingi osala manifestation oinforme mbulamatari alobi bon ça va napesi instruction na bourgmestre na police mpo baencadre bino c'est tout eza droit ya motu maintenant baactivité yango nyonso eza mpe kaka loka poso moko boye non esengeli bato bazala d'abord baorganisateur ya bamanifestation wana bazala na maturité bazala na sagesse c'est-à-dire baencadre bato na bango bien ezala opposition ezala majorité ezala mpe l'état asala mosala na ye malamu nga nazomona problème te oyebi bamanifestation wana
ezala toujours nana ba groupe tout ça mike linga koya kotia ko saboter. C'est pour ça que organisateur sengeli azwa ba disposition na ye na niveau sécurité pour être batamite ya mabe bayo kote la bino tena kati. Bon, pour tout le monde déjà ba disposition oyo mwana mboka kanya mabanda ekozwa na lolenge ta msupe ya koyamba ndeko Tshisekedi. Est-ce que les Lopinza ndeko Albert Moleka Njoko Abaka au monité batomi ba monité le train est en marche pour un dialogue mais na ndenge yo komona au moni penza te na basanza oyo koya pour mingi ba koloba na septembre susu na septembre au komona penza te dialogue ekosalama pour toute paix ekolongwaka na mito ya bato te soki ekosalama conviction na yo ekotirer yango na nini. Donc on dit mawana ekobimela ona nini te oui dialogue ekosalama ekosala pe 15 jours ndenge ekolobama et puis tant ekosila tokotala pe makambo maponomi ekolekana ndenge elongo bani ndenge namoni oni dialogue nde nota ekoloba eza moko kati na makambo oyo eza na kati ya résolution 2277. Donc résolution wana résolution wana eza kotala makambo ebele oyo tokoki kotala kati na dialogue wana. Mais dialogue wana makambo etali maponami eza ko se consacrer na élection présidentielle en respectant la constitution y compris ba délai constitutionnel. Siko na ngonga oyo bato nyonso bayebi ke non soki tolingi mpe tozala na baélection oyo eza korespecte badroit ya bacongolais. En tout cas eza pasi ke baélection yango esalema na délai constitutionnel. C'est vrai qu'on peut organiser des élections à n'importe quel moment na ndenge mais nalobi bien baélection oyo eza korespecte droit ya bacongolais eza difficile que tozanango d'ici décembre ya mbulo oyo. Mais dialogue tokoki kobanda dialogue ngana moi dialogue ekobanda nango mais esengeli mpe dialogue ekende tina suka kobanda eza bien mais mieux vaut la fin d'une chose que le commencement. Mais mpona kozala mpe na dialogue moko oyo ekoapporter quelque chose na mboka esengeli bato tu tokende na dialogue wana na esprit ya kotonga pas na esprit ya kobebisa. Et c'est là que rôle de Joseph Kabila est très important. Et le point le plus important pour les Congolais, c'est quoi? C'est que Balingi, le 19 décembre, ezala effectivement dernier jour, il y a mandat, il y a Joseph Kabila. Or, en réalité, mingi ko la kisate, ezamo apasi, na rolanisa mana malobo utikolo. Non, ils n'ont pas cité, mais c'est tout le temps la constitution. Constitution est lobby que Cour constitutionnelle Moutou a constaté ce qui poste wana Ezaya Pamba. Ce qui est Pamba Sénat. Mais Cour constitutionnelle Moutou a constaté. Est-ce que Malam Moutou qui est dans le lenge wana ou bien Malam Moutou qui est dans le lenge tant Moussous ya gouvernement de transition mais kamba mika na moto aza sikolo na président Kabila pona yo choix na yo non Solange surtout na ngonga oyo biso ba congolais to sala très attention to landaka la constitution to kangamaka na constitution ponga eloso na bino bo ngana zo bundela ka constitution et puis na point mo na komi bon mais toko ta moi transition moko boye to tie moto nga na lingaka nga moto la na lingaka papa Etienne Tshisekedi mais yemo na 2010 en octobre le bail que élection en 2011 eza combat na ya suka amaloba yemo ko abimisaki eza maloba nga na kanga mais soki to landi constitution et lobini nani akoloba que poste wana eza pas et la Cour constitutionnelle.
sikoyo nani anomaki cour constitutionnelle eza Joseph Kabila. Est-ce que cour constitutionnelle akozala penza na donc akozala penza na makasi to ya kosala mosala na ye en toute indépendance pour constater so nini point d'interrogation. oza na bobangi na esika wana te naza na bobangi te naza na komituna sikoyo yana kozwa epana eyana toza au fil du temps pa biso nyonso tozovivre na mboka moko tozovivre baévénement moko eza na makambo mosusu okoki koprédire mais eza makambo ebele okoki koprédire te makambo okoki koprédire kasi lelo mpenza bayike bakomona te nkombo oyo oke kokangama nango wana kaka ya idps yango mpenza moto etya bato na libulu banda tobandi makambo ya baélection na kopekisaka bato à l'époque bosanrole te bozwa carte te na kopekisa bato bokende kovote te yango lelo ta mosusu makambo mosusu ekota mbilinga parti moko oyo eyebi nango kelingi nango kaka kozala na opposition mbula na mbula me soki emoni événement moko eye ekosi mpe mwa makambo na kotuna mituna mpo oumelaki mingi na kati wana ata lelo olongwe bakotangaka yo kaka kombo na yo na makambo mingi oyo esalamaki kuna ezalaka bajeu na bino yango wana nde lelo tokomona oyo tokomona. Maman Solange, bon, disons que Ozan a raison na makambo olobi mais senge totuna bacongolais mpo na nini balandaka Etienne Tshisekedi soki aza moto akosaka bango mbula na mbula akosaka bango alors bango balinga moto akosaka bango ntango mosusu mpo agere nao te ntango bogere nde bakoyeba bino te mpo bayiki mpe bazala basaka makelele ntango mpe bazwa bangbende mais je crois pas qu'on juger moto, qu'on juger parti. Il faut pas nécessairement causer la tango va gérer. Il faut d'abord ndenge bango moko va se gérer. Et au peso déjà moi bilembo na ndenge et cause la sortie bango va gérer. Famille va gérer. Tenga na monite za parti ya famille ça quand même ça vous pour la télévision. Non, secrétaire général Mavungu za notre famille Etienne Tshisekedi. On va vous avez ka ba étiquette. En tout cas, moi je n'ai jamais été l'étiquette nulle part. Est-ce que les lots de Albert Moleko mon tête au Kiti, les Siko Outake, les lots troisième vice-président et parti Songolo au Kiti? Non. Maman Solange, en tant que moi Nzambe d'abord et en tant que Albert Moleka, Nayebi, na conscient na valeur nanga, Nayebi pe. Vous appelez un combo. Vous avez un combo. Il y a des destin en tant qu'Albert Moleka. Donc le combo est allé. Naebi pe un destin nangai et na autant pour la caca sur la route de mon destin en tant que moi Nzambe. Non, il n'y a pas de Pokita. Je répète que Ngana Senga ko travailler na Etienne Tshisekedi. Mais naebi que mosala na salaki na groupe ya ba collaborateur nanga ezaki mosala oyo esalisaki epenza pe asepelaki nango. Ça c'est ma récompense na ya bato nanga toza en paix na conscience na biso na UDPS qui basa na pesa bango merci mingi quand les différents organes statutaires ya parti bavandaki na conclave pour voter à l'unanimité, troisième président, vice-président, qui poste qui vacant. On appelle ça Bango, merci Mingi, d'autant plus que, encore une fois, dans l'esprit, il y a lutte, il y a UDPS, histoire, historique. Ce n'est pas Koluka, poste pour Nayo, c'est que ça là, pour Baninga. Au rose à la troisième vice-président, au rose à la même pas na titre, na carte parti, mais au rose à la mosala munene pour la partie et puis motonde à salaka fonction pas nanga fonction et salanga te ngana salaka fonction et sika quel que soit sika ba ucha ko matisa mukaka quel que soit sika na kozala fonction wana il faut ezwa niveau nangai de quoi Albert Moleka pour la nita en sous députation pe
et attira yote tout le monde qui bato mingi le fait qu'à comme Tshisekedi na pano na ye ndeko Angeline Biseza motuna suka okomaka achaka ka Tshisekedi na pano na ye ba votaki bango batondi kuna baiki na kati ya parlement pour ni ndeko mole kana mayelo azana rope na buani ya otomona ka pe na kati na ye pour ni était à pour ni nganga otika ne kaneti héros dans l'ombre surtout pour le Maman Solange. Non, mon poste est intéressant. Non, mon titre politique est intéressant. Il y a en action. Il y a un temps pour chaque chose. Et puis, titre politique, ce n'est pas. N'a vivra pas un titre politique. Dans mon passé, les Amakan Sousou, Oyo, Azome Manga, Okovisanga dans l'avenir, c'est ça, sur ça que je dois travailler. N'être opposé problème, opposé question pour la députation en 2011, mais c'est simple, ce n'était pas ma mission. Mission est PC la Mitingaï, et Zalaki, Kosunga, Etienne Tshisekedi, pour un objectif Oyaye. Mission Nanga, ce n'était pas que je commence à réfléchir, je dis, ah, Ngapena Koutchaliba, il y en a comme député. Si on a comme député, pendant une période où on a absent, on a poste ici quand Zambatina Kingaï. Donc, ce n'était pas ce moment-là pour moi. Mais il y a un moment Nangaï. Donc, le plus important pour Nanga, c'est que tant que y a un moment Nangaï, Nazalesika. Le 13 mars 2014, quand on a la dernière. Banda, on a ta téléphone pour la tête. Et puis c'est au sol là, non, il y a ça voté. Ah, c'est que Bobby Kassi. C'est que Bobby Ndeko Albert Moleka Njoko Agbaka masolo na biso penza ikomi na suka tongito pesa yope occasion pesa biso liloba o ya suka pona pourquoi lelo pona masolo to sololi pona avenir ya Congo oyo okomonango lolenge boni pambate toyebi ete bato nyonso balingi kimia kasi mpona kimia wana lelo oyo koloba nini en tant que pe aumônier des prisons toyebi ete bautaki président Kabila autaki kosigner ordonnance a baprisonnier babimi eske motema na yo ezwaki kimia ntango omoni bongo tomoni te misusu ya kosala eyali nano mingi. Oui, ya kosala eza ebele oyebi en tant que aumônier nayebi mpasi ya baprisonnier surtout. Il y a bateau bazan à prison là qui singela qui bazan à prison et bazan la grande majorité est une prison à prison makala bazan vraiment la grande majorité kasi omoni balobaka kimia ezala na talo nango biso ba Kristo toza kimia moto moko afutaki kimia ezalaka ya ofele te moto afuta mpona kimia na biso c'est un sacrifice biso ba Congolais surtout biso acteurs politiques et c'est que ceux qui tolingi penza to travailler pour l'intérêt en boka ceux qui tolingi penza kimia wana eza natalo na yote na lobanga Albert Moya makambo nyonso na lingi fo esalema po kimia ezala na mboko yo non osobi yo po lobindenge wana baninga nsuko lobindenge wana to non seulement to kende nulle part mais mboko yo eko kende nango donc sengeli même dans le cadre, il y a la résolution 2277. Autant que talo ya kimia ezana katia résolution 2277. Talo ya kimia ezana katia communiqué oya sempo. Ba évêque balobi clairement esengeli toyeba kosala ba sacrifice pour la mboka kotia intérêt ya mboka liboso. Je crois que peut-être on a connu qu'on regrettait c'est que nous avons peut-être bandé comme sous bazana nous pour réaliser à quel point Congo na population ya Congo ils en a katia participé ils en a katia danger bande ko balandi masolo na biso ya mpifu ya pourquoi lelo isuki ato yambaki pona bino mwana mboka Albert Moleka Njoko Agbaka ou azali penza 3e vice-président ya lingomba ya politique ya UDPS Kibasa Maliba oyebi asi atika UDPS ya Tshisekedi kala kasi oyoki na biyano na ete motema na ye penza evandaka kaka na kati ya mambi manso oyo UDPS asala donc a changer ma canicité to pese matondi
matondi na yo ngai pona masolo na biso awa epana ye matondi na bino bayebolandi biso masolo ya mpifu esilaka te ekokoba kaka lolenge kongo ekokoba yango mpe ekokoba kaka otikala na kimia boboto na mabota na Kongo ngonga kosala kimia yango yo boko yo Kongo ekolo tobitila katolo yo soki solo pona Kongo ngonga kosala kimia yango yo ekolo tobitila katolo yo soki solo pona Kongo ngonga kosala kimia yango